salle eza important. Donc bino nyonso tout bozala deya branché, bozala deya branché. Donc toza na, parce que kala te awa déjà toke visite Werrason oyo. Ye nkolo obokaka show, le showman. Oyo bokobetela bango? Basurprise ezali. Basurprise ezali. Basurprise ezali, baosepela. Tokomona mpe bamusicien nyonso tu aleka na Maison Mère. Basurprise ezali. Basurprise ezali. Yeah. Merci, bon séjour. Merci beaucoup, mon frère. Merci. Edino Image, tocontinue, tozwa salle. Toyebi ke le 15 février toza awa, tozwa awa, nayebi te, tozwa kuna Edino. Patrick Malwavengi. Papa nini, papa nini? Ah, na balobi lelo banda kuna ti. Oh. Eh, omoni ntango olekaki kuna, omoni ntango okatisi, omoni bamama moko bazobelela wana, bandeko baya bakanisa suki. Nde biso mpe bato ya baagence nde tokoma kobelela na Château Rouge. Nde namoni na carton elingi eloba ozotinda na mboka ti. Ozotinda na mboka ko? Ah, ozotinda ka nde natelemi awa na nzela, natindaka biloko ekomaka bien. Yango so moye ezali, opesanga comme ça, natindi lelo na mboka. Oza na agence? Agence ya eza nini? Me nga nazokende agence mpo natika biloko na nga mpo na confiance agence, non. Pesa tokende comme ça. Oh, boye te, nga naza na motu natindaka Global Express epai ya Patrick Malwavengi kuna, nde naza na assurance. Bon, papa. Baza na carte ya fidélité. Problème eza te. Obebana. Papa do, ozokanga moyibi, okanga moyibi. Nakangi yo moyibi ko. Papa, naliesa bana na mosala oyo, papa. Na mosala moyibi. Sunganga, papa. Na mosala nini? Patrick Malavengi ye Global Express awa, donc nga natindaka kaka awa, assurance ya libela. Bon, papa, awa eza nde nini awa? Awa ezali tozotinda bacolis ya avion oyo esalaka 2 jours. Toza mpe na fret maritime. Bafret ya oyo ya avion, yango tobengaka fret aérienne, esalaka 2 jours. Totindaka na trois pays ya Afrique centrale: Congo Braza, Congo Kinshasa na Luanda. Na Congo Kinshasa toza na commune ya Njili, toza mpe na commune ya Kalamu. Toza na A45, avenue Bongolo, na Matonge. Global Express, totindaka bamituka na nzela ya mai oyo ezali ya bato na baconteneur, livré directement na Kinshasa. Totindaka mpe bacarton, tokosan charge na douane, makambo nyonso. Yo oke récupérer voiture na yo na Kinshasa ndenge barécupéraka carton. Ke na Angola tozali na Palanka, toza na Mabor, toza na Ojaenda. Na Brazzaville totindaka na Point Noir na Brazzaville, toza na nini, na Potopoto na Mongali. Babureau na biso eza wana, oyo place bato bazwaka biloko ekomelaka. Omoni e? Nini? Ozongi maboko pamba ti. Kasi mpo natiki yango na Global Express. Ah, otindi? Natindi ko. Ndeko, toloba boye, bazobenga nga, bazwi déjà vitesse oyo wapi? Oh papa, oza na bacontact nango te ya agence yango? Naza na bacontact nango, 25 rue Léon, Château Rouge. Global PM Express, agence ya fret ya mboka na biso moko. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mboka koswa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, elo na osenga yo chikote bango. Arrivé, le musicien de Wenge Musica Maison Mère, Hugo Sente, Cécélé, ah, JJ, ouais, soyez le bienvenu. Hein. Ah oui, portez disparu. L'homme à l'événement. Ouais, événement, événement. Ah, JJ, l'homme le plus attendu. Voilà. Trésor Lumière. Je pense que. Voilà. Voilà, donc, voilà, délégation euti kokoma. Nde bomonaki ba vidéo. Donc, le roi de la forêt, il a frappé très, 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 très fort. Il avait parlé, il avait annoncé que Bill Aroya, Adjani Aroya, Patouzian Aroya, bango oyo baye. Donc, ngam na conduire délégation nyonso oyo kobanda Kinshasa, Addis Abeba, ti Paris. Voilà quoi. Voilà, merci beaucoup, Trésor Lumière. Tomoni ope na drapeau, ezo signifie déjà nini? Parce que eza drapeau ya mboka. Oyo eza elembo. Le roi de la forêt, ntango apasse message, alobaki ke Congolais nyonso oyo alingaka mboka na ye, jour wana na Arena Grand Paris, fo azala na elembo. Faut na elembo. Elembo eza emblème national, c'est-à-dire ke lelo, contexte ya mboka ya lelo ezosenga biso nyonso Bacongolais tozala maloba moko, tozala uni. Alors unité eza kose symboliser na emblème national oyo. Donc naosenga na bandeko nyonso baoya concert. Toya na mwa emblème oyo. Donc na basi na Château Rouge ezali, ezali partout ezali. Oye na elembo ntango le roi de la forêt azomata na podium, biso nyonso tozopepa boye mpona kolakisa ke toza ensemble, Congo fort, uni et indivisible. Voilà. Bandeko na biso ya est, tocompatir na bango. Et puis baloba ye Werrason ana message oyo akopesa. Ana message ya paix oyo akopesa, bomona bino moko. Et puis hymne ya paix mpe ezali oyo ako akoyemba yango devant bato tout. Et puis je pense que l'organisation ndenge ezali, bandeko mpe ya diaspora, peut-être un représentant ou un groupe de représentants baomata mpe na podium pour passer message na bango. Donc il y a tout un programme qui est organisé autour de la paix pour que Congo tozala uni et fort. Donc concert oyo ya Paris Grand Arena eza mpena concert oyo ezosangisa bacongolais na moment oyo pour que biso nyonso tolakisa que nous sommes forts. Donc Congo moto akosimba yango te. Merci beaucoup. La bouche autorisée de Wenge Musica Maison Mère et puis Donc je ne pouvais que prendre la parole en premier. Mpona koloba ke j'ai conduit la délégation, délégation komi kitoko. Je pense que maintenant vous pouvez interviewer bandeko nyonso toye na bango, Adjani, Patuzia na ye, Popolipo, Igo Sente. Donc il y a pas de problème. Merci na PDG Richard Majeko. Merci en tout cas comme ça na Anissé Lukunga Kaza Japao, Maître Ig Poulou Sieka. Merci na Diego Moubola Digital de Bruxelles et merci en tout cas aussi à Charlie Moubola. Voilà, merci beaucoup. Hugo, c'était tout, tout, tout ça, on dirait na kota bino kana kati kati. Ouais, on pouvait avancer, Tracy Mbelenga. Popolipo, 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 popolipo. Patusiana. Bapanzi ngai esango Patusiana leki awera ye wera leki emene yango amemi Patusiana na poto. Sangwa mabala commission, sangwa mabala commission, Didi Kinwani ye arena tombe boya ebele o mbaho bitini nalela o Francine Ngembe motema o bapanzi ngai esango Patuziana leki awera ye wera leki emene yawo amemi Patuziana na poto. Ozala ebele na concert ya Werrason, akoyembela la paix na kati ya salle. Werrason akosenga bacongolais bazwa minute ya silence de façon que bitumba oyo bato oyo bazobundisa biso chaque fois ezala dénoncé. Donc ezali occasion na baconcert ya boye, ntango bato baza koya nde tolobelaka makambo wana. Donc Werrason akoprofite na concert oyo mpona kolakisa mokili, mpo bango bayokaka, bango batalaka bango. Ntango concert ezosalama boye, eza bamoment moko oyo baartiste na biso baprofitaka mpo balobaka banini, bakodénonsaka makambo ya baguerre. Donc Werrason akoprofite na guerre na concert na ye mpona kodénonce guerre, kosenga na bacongolais bazwa minute en silence et puis koyemba nzembo oyo ya paix oyo ye asali, oyo azosala mastering lelo. Tosepeli trop. Igwe de la forêt ye tozokota déjà. Wera ye akoti, Wera ye aye. Donc le Werrason, le phénomène Werrason ye lisusu na kati ya awa. Tozwa image. Igwe de la forêt, visite ya salle, visite ya salle. Donc toye awa, donc déjà Werrason, donc phénomène Igwe Werrason, visite ya salle. Toye visite ya salle, donc na kati ya salle, na kati ya salle, visite awa Arena, Arena avec le roi de la forêt. Toye kovisite salle, salle toye kovisite avec Igwe de la forêt. Donc for le 15 toza na bino nyonso to ya février, toza awa bino nyonso 2025, toza na de la forêt. Donc tosengaka bino nyonso to bana nyonso to ya monde entier, bana maison mère, bamemema na bonne musique, bato nyonso to basutela bama Colline Kima, tomoni Gi Malela, prince de la vie. Wera ye kobeta sikoyo, azonga sikoyo sur scène, mais na ndenge sikoyo ya poto. En tout cas bato bozala vraiment ya kosepela. Et puis oza déjà ya kosepela mpo question plein kutu ya koloba te, mpo mutu baza kozela na poto eza Wera. Donc soko Wera avec AJJ Cécile, l'homme actualité oyo lobi aningisi internet, bato nyonso base déranger pourquoi AJJ atikali babela 12 awenge to eza nini. Lelo sikoyo AJJ yeyo atterrissage forcé na kati ya aéroport Roissy Charles de Gaulle, précisément na France. Bonjour AJJ. Jeje bafani nyonso ya maison mère baotala yo epuis bamoure ya la bonne musique epuis na bafani na yo balingaka yo mposo mpe président oza mpe leader oyo oza déjà na kati ya Paris message ekozala nde nini epuis qu'est ce qui est arrivé à Jeje atikala na Ethiopie. On a un seul message en fait. Okay. On veut jouer les concerts. On n'a pas encore joué les concerts. Mm. Donc euh, c'est du sérieux en fait. Donc Arena Grand Paris, c'est du sérieux. Merci. Arena Grand Paris, c'est du sérieux. Merci. Voilà, il s'appelle Adjedje Adjani. Mais c'est les soki koloba mingi te message mpena eozala nini mpona bato mpe balingaka yo. Message na ngai na moto nyonso aya kotala ngai le 15 février basombela ngai babillet badérangement nyonso nazwi depuis kisasa mm. je suis là maintenant mm. c'est du sérieux en fait arena grand paris arena grand paris rendez-vous le 30 février yala mm. bayo nyonso balingaka jani sesele baya kokuta ye mais a mpe toza na moto na biso moko aza mpe mécène oyo asistaka bamusicien chikito papa paradis. Merci Chikito Papa Paradis, les rendez-vous c'est One. C'est juste le 15 février, Arena Grand Paris, c'est du sérieux. On peut juste avoir mon morceau et avoir Nayo. S'il vous plaît. S'il te plaît. J'ai pas encore joué la musique, donc c'est du sérieux. On va se voir là-bas le 15. Un seul rendez-vous. D'accord. Merci beaucoup. Désolé à JJ. Bolukaki AJJ bato ba déclarer musique au grand complet. Nayebi te message na yo kozala nini. AJJ ato bato kala c'est sérieux. Donc, ndenge esengeli ke na Grand Paris et que premièrement nayebi ke soutien toujours à Goma l'est du pays que nous compatissons ensemble avec vous nde tobayaki na tous les fanatiques ya oyo nyonso asombi billet l'organisation vient de nous de la production tous les congolais africains nyonso to aya na drapeau na ye le 15 février ce samedi oye na drapeau na yo okuta na porte de cagnotte ekozala wana contribue totya mabonza po concert oyo ya samedi ezali lokola mese eyenga mandalala mese eyenga mandalala drapeau eza lokola nini eyenga mandalala nde tosambelaka donc motu nyonso aya tocontribue financièrement moralement mpona makambo oyo ezoleka na est ya pays. Nous, côté de la production, moi et mon associé Masai, nous demandons à tout le monde de venir à ce concert et vous allez voir que c'est du sérieux. Donc voilà, terminez vos billets sur www.arenagrandparis.fr. Les billets sont disponibles où? Dans mon restaurant. Ah oui, c'est ça surtout, parce que bato ebele baote déranger pour qu'on voit. Dans ma visite, au 25 rue des Poissonniers, 93 405 points. Venez terminer vos billets sur www.arenagrandparis.fr. Il faut aussi confirmer Picha. Oui. Bon, pour arriver à Paris, impression eza nini tosetrouve souvent na Paris deuxième délégation okolo bato baolanda biso nazotindika kaka bato naotindika bato kaka na billet po yango wana nde eza important mpo omona spectacle oyo ezala rendez-vous rendez-vous parce que ezala te ke babetelo lisolo okoma oregrete susu fai nazala yo moko ozala omona entrée triomphale ya ye moko le roi de la forêt nini oyo toye nango omona invent ya double zénith parce que mokili eloba zénith spectacle spectacle toye kolongola zénith te mais toye kosalaka ajoute voilà na oyo ezangaki na zénith toye kobakisa yango parce que nyonso wana eza kaka baparcours ya le roi de la forêt ye moko phénomène topesa baolanda biso quand akomana na kati ya Paris le roi de la forêt déjà tokita lobi na toutes les délégations ya musicien na ntongo na pokwa confirmation déjà yango nazoyebisa tozolandaka d'ailleurs toza le 11 si je ne me trompe pas donc lobi mercredi le 12 délégation au grand complet ya bamusicien tout nga bazomona badanseuse na bino bolingaka ozomona baacrobate donc toye mpenza mpenza ndenge makambo yango ezalaka nayebisa yo délégation plus de 47 à 48 personnes okay. parce que boyebi ntango babercy banda kobetama le roi de la forêt aya na bapende sikoyo tu oyo toye na batokote batokote toye batokote toye na bamirinda tokote ya mirinda kasi po découvrir bango fozala kasi bon fozala jour wana na kati ya Paris Grand Paris Arena po comprendre bato toye na bango. Est-ce que stratégie nini oza nango oyo bato bakozwa ata mwa esprit nini bobongiseli bato pene ya motuya oyo bato so bayeba kozala desi te ndenge oyebi ke différence ezala na zenith? Stratégie badevoilaka te. Soki na dévoile stratégie omoi teke esila gu toyoka benaka stratégie yango deja ya mwana asenge na ozela wana baimage donc baya. Nga nabengi nde bato baya. Donc wana eza concert moko boye, eza concert moko boye te ke ovandi ozwi temps bando bandaki kofilme boye te. Concert wana soki otie telefone boye, telefone ekokweya. Show. Show ezala. Donc show ezala tobe le 15, le 15 déjà tozala wana to continue osomba billet. Donc jeu eza kitoko déjà délégation, troisième délégation eza lobi toza ici. Archida Nico moto pamba, Archida Nico moto pamba. Namoni maître Aaron Yemba, le serpentaire. Mama Esika, restaurant seafood. Merci na bino nyonso bolanda biso. Tout le monde tozala na arena grand paris tout le monde tozala tozala zala mpenza osala bien dj a dj. Akotana baoyo ye yo na Paris. Bonjour Hugo, c'était bon, bon. Bon, voilà, puis Chanki, mon ambassadeur de la presse, je continue toujours. Je suis avec Jim Milito, les représentants valables. Il y a Kim Gester, Kwamam, et à son homme de Totangi Kombo, et puis il y a Zopour, la correspondance. Premièrement, bienvenue ici à Merci Paris. beaucoup, Kisha. Merci beaucoup, Kisha. En tout cas, Jim Milito, babandaki koluka tout moment, mais revenez jour nini. Venezuela. Directement d'ailleurs, donc il y a urgence, il y a urgence, maison patron, le lobi non. Jim Milito, makambo eza na studio, ndenge ba vie na ngai, babeti ba popoli po ba dino vangu. Donc bango nyonso ndenge babeti, yo sikoyo faut tia nzembela likolo, otia nzembela avec ba clipants mosusu, faut sala ba clip. Alors yango nayaki rapidement po tosalaka court séjour parce que ba voyage eza ebele parce que tozo annoncer bino cabaret sauvage le 13 juin. Cabaret sauvage de Paris. Comment la poto yebi. Donc makambo eza somo. Comme eza série. Eh ouais. Eza série. Donc bana nyonso oyo balingaka enene ya surtout basapeur Basapeur, Paris, basapeur, oui. basapeur ya Suisse, ya Hollande, Cyril ya Kin na Allemagne. Fumwa forme. Suka ina yaka Cyril Ekin et certes na esika ozali chinois de Patrick Paris. Meka, Ombre Jaune, Ombre Chinois de Jaune, bango Paris. tout baya ba Niskens. Nikes Bayaka. Baya ekozala le 13 juin ezala soirée présentez vos griffes na kati ya cabaret sauvage. Jansi Mayasi, Force à Italia. Suka ina. L'homme à En tout cas, ezala confinement. suka na défi, donc suka na défi ya forme. Alors Jimmy Toyeyo, en tout cas, le temps là il y avait Dodomilo. Dodomilo, Mais tosala sous tosala vraiment nga na olinga na yambo mpena na plateau ya distributé tolobela mpo makambo ya mais certes na bana matadi nyonso certes bana bana matadios bana bana te bana matadios et certain na bino esika bozali donc et certain et certain et certain naleli fort bana matadi bozwa ya bino le patron silencieux oyo nabengaka vie na ngai Eric Luzolo, Chic Fala, bango te, bango te. Nayebi te eloko ya esala biso ntango totangi tozongo mpena ya poto. Kobota tokobota mpasi mpe bisengo babilongo na bomengo balemba bisengo baevala na mawa bamangi boyebaka ye. Merci beaucoup Jimmy Lito. Merci vraiment donc merci na ba internet nyonso balinga mpe Shaki moto osalaka boulot. Merci. Ante na wenge bande eza wenge. Phénomène. Ya phénomène. Est-ce qu'il y a olobela vraiment ezali? Mais abeta mpe kala po toi. Te. Ya créa kaka. Kuta tomona sika. Biloko ya sika. Eza. Ba tout se paye ici bas. Ok, à part tout se paye ici. Moroto ça donc studio. Moroto. Ouais. Ok. Yo oyala combien de personnes jouent à concert? Personne, il m'a kaya zawana, Mami Lolendo, Château Rouge Mobimba quoi. Yo pe Château Rouge. Eh, Château Rouge Mobimba. Bali Belize Park ba tutu ba ozala wana. Ozala. Eh. Ok, do na ko pesa ta 5 personnes to pe on pe bien. Yo za mambo. Te na pesa bango. Yo ba bien. Eh, deux jours, 2 jours. T'inquiète pas. Benga ka iduna yebi. Maele. Merci. Merci. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, Oza suka. Libulu ezanga suka. Mokakoswa kende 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 donc yo leki. Edino image eloko na kosenga yo chicote bango.